bonsoir, chers internautes fidèles de EHP Media. Donc, nous sommes tous balanda biso, nous sommes tous balanda site na biso EHP Media, site ya munene, site ya Gaillard, site mo donc site mo ya Gaillard ka botala kaka EHP Media. Lelo toza awa na orphelinat c'est ma part, tokitaki awa na orphelinat c'est ma part pona koyeba kozwela bino. Moi, situation ya bana nde bavivaka awa vu que non décembre donc toujours dans novembre qui est déjà vers décembre oh bah parents misusu bazo préparer déjà moi quelque chose bon na bana na bango bazo préparer déjà moi babiloko ndenge ezala kaka moi bazo des lumières moi babilo moi quand ezala pour la fin de l'année yango tokitaki awa c'est ma part pour oyeba condition nini bana bazo vivre awa comment est-ce que bango bazo préparer ba fête ya décembre au baboti nyonso ba préparer parce que bango awa donc bazo vivre bango moko bazana ba parents yango tokitaki awa pour na koyeba comment est-ce que bazo déjà ko préparer décembre na bango soit fin de l'année na bango to ba pe ba situation na bango nde elekaka awa. Ok, chers internautes, bozolanda déjà to koti ana kati ya orphelinat c'est ma part. Toza dana bana abino moko bozo mona déjà bana baza awa ebele compagnie. Bonjour. Kombo nani? Chris. Chris oza âge ni? Vinde âge. Âge te? Bonjour. Bonjour. Kombo none? ADD. ADD. Oza âge ni? Saka. Otangaka? Ok, merci. Ok, bonjour. Oui. Maza. Ok, chers internautes, tout ça toujours à orphelinat c'est ma part. Nazo maman. Oh, azala awa. Bonjour maman. Bonjour. Maman Bia Christine. Maman Bia Christine, lelo to kiti awa na kati orphelinat c'est ma part. Pona koyeba ba situation na bino nde bovana bana awa. Comment est-ce que bana bazo vivre parce que talaka novembre déjà yango yo, tozo qui est déjà au côté décembre, mon appel ba parents mususu déjà hein. Bah ça donne moi quelque chose pour na bana, bazo préparer déjà moi ba jeu de lumière, moi bilo kandi za la ka fin de l'année na ebite bino pe boza dana ba préparation on attendait. Biso tozala nango te menzambe nde atushaka mitema bato. Tika tokende tikela bana wana ya ba ofele bazakuna. O bazangi baboti biso bango mutu na mutu pe azaka moboti na ye baye batiki o babongisi bayela bango pa partenaire. Ok maman Mbi boni bébé Moïse a bien. Bébé Moïse a bien. Ah bien. Batno surtout baza bien. Baza bon bana misunde bazo bela kolokoto. Kolokoto ebimi bango makasi. Est-ce que bazo traitement? Bazo traitement. Comme il faut. Oui. Mais pas seulement pour batu bano basoka traitement mais baza na hôpital te. Toza na hôpital ya biso moko te. Tosombaka soki tomoni ke esali krokoso ya makasi toke na hôpital biso moko. Siko ndeti pona ba décembre. Ndeti pona ba décembre nde olobi ke non bozwaka mwa balisungi eyaka lisungi ngo eyaka non nde nini? Lisungi eyaka ba exemple na pesa exemple yo oyo yo bongisi so bongisa bilamba parce que bato bayeba ndeni bayeba ndeni o babongisi ke ba nde ba fete na bana baona bandako ba raisonner pe bana oyo bazangi baboti ye paza mobauti na ye bango pe baza bayaya na bango ba raisonner pona bana oyo ba kosunga bango pona bona ne bango pe basepela ne bana nyonso bazosepela basoutenir bango atuka bayoka motema wana ya bobota ya kobota mpenza bazala na botema boboto basoutenir bango makambo nyonso banda na se ti likolo na kolia na bango makambo nyonso. Ok
merci beaucoup maman Billet. Donc cher internaute Bozolanda déjà ndenge maman Billet à lobby donc ceux qui osent na soutien ya ko apporter na bana oyo eza mabete nzambe akokanisa yo nzambe akobosa na yo tetalaka bana oyo bazo vivre sans ba parents bazo vivre na maboko ya batu donc ceux qui yo pe oyena moi appui na yo donc esala bien makasi nzambe akobosa na yo te ceux qui yo pe obakisi moi en plus na ona na kokola ya bana oyo nzambe akobosa na yo te maman Billet est-ce que ceux qui bato baza na besoin ko contacter bino soki bato baza na besoin kocontacte biso ye moko le visionnaire apesaka numero na ye na koko detail yango mpe nga mpo nayebi yango na motu 089 85 130 87 wana numero ya nani ya apôtre le visionnaire responsable ya orphelinat c'est ma part amen 089 85 130 87. Ok, on a eza numéro ya visionnaire donc mutu ozo contrôler ma camion surtout et les kaka on a orphelinat sur ma part donc on a besoin de contacter bango bengi bango besoin ya ko benga bango donc moi lisungi mo boye et ça la bango bien donc au bengi kaka na numéro wana maman Billet siko nde bo vakana bana awa ba difficulté ni vraiment au beaucoup tanango parce que ko vendre na bana mikie na habité moi ba makambu beaucoup tanango ezala ndeni en tout cas ba difficulté ya liboso mai nano koto toza na mai te mai eza pasi po tozwa mai soki moto atutami motema akokotiela biso forage awa wana ekozala esengo bamisusu mpe otutami motema parfois nga na kokoka mbongo forage te nasomba ata 1000 millilitre oyo nakende otika ata na mbula ntango ezobeta batia mai toza na difficulté ya mai makasi boyo ya kosunga biso mpona mai eza vraiment makasi eza pasi mpenza doyo makasi baya batiela biso forage boye boketoka mai distance ya molai tozokende banda wati wenze mosu leka wenze baforage eza kuna bana bazokende osomba bidon moko 200 francs transport tozomatisa 300 francs donc bidon moko 500 francs mai ya kosomba ya kosomba donc par jour tozosalela au moins ba 100 bidon bana bazosalaka batour kokende kotoka tozodepase mbongo ebele na mokolo moko siko ndeti nde ozalaka na bana bongo soki ndeti mwana mo ya mokie mwa bebe abeli sikoyo ozalaka soki na ye ndeni mpo babebe mosusu mpe mwana mo mokie ozala mpe na besoin vraiment ya mama na ye moko eleka ndeni basoin wana nga moko nazwaka ngo nga moko mama yo moko oyebi dayake no soki mwana asali boye seki ezosenga boye nga moko nayebi nga moko nalalaka na babebe nyonso bazalaka banorisa nyonso nga moko nayebi nasala babibero na bango nazobokola bango na ndenge bazokola awa babebe baza combien babebe nourrissa na minute oyo babebe nourrissa baza 6 bebe tala ndeti 6 yo oza yo moko ou bien boza ebele awa to ndenge bon toza mwa ebele bamama bazali me ngai nde nazwaka kote babebe neti babebe oyo inane 8 mois inane 6 mois wana siko mwana napesi bamama wana mosusu balala na bango bao batikali oyo inane 2 mois nga moko naolala na ye oyo 8 mois na oyo 6 mois naolala na bango mwana na butu nazolamuka oyo aleli bibero nalamuki oyo mpe na tour na ye nalamuki na pesi yango nazobokola bango kaka tozokende bazokola amen bafeti yango oyo bandeko bafeti yango boya kosunga bana bosombela bango bilamba basapatu bakechi bana basi mpe bazali mwa lipapa bien mwa crepe bien boya kosunga bango bosoutenir bango oyo basi misu ntango bazwa congé na bango bameshe bakosenga meshe mpe apotre bakangisa boya kosunga bana mpo basepela mpe na feti nde bana na bino bakosepela awa mpe bango mpe basepela nzambe akopambola bino. Ok, merci beaucoup Maman Billet. Chers fidèles de EHP Média, tout ça toujours à orphelinat. C'est ma part, babi, bana bazokola sont mes parents. Ce n'est pas vraiment facile. Nous avons une situation, bana bazo lekela awa mai ezate. Donc eza pas ndeko nanga soki oye osungi bango écoutez yo eloko te nzamba likolo aomona yo
soki oye opesi mwa appui na yo na bana oyo nzambe oyo tosambelaka likolo abosa na yo te. Ok, chers amis internautes, nous sommes déjà vers moi, na mususu aza awa toyi bobetane moi masolo par rapport ya arrivé na ye na orphelinat c'est ma part. Comment est-ce qu'il est? Elle est arrivée ici. Comment est-ce qu'elle s'est retrouvée ici? Donc Yaya, bonjour. Bonjour. Téléma likolo. Kombo nani? Divine. Nani do makasi? Divine. Divine on a âge né? On a 10 ans. On a 10 ans. Divine, ce que comment awa ndeni? Ok, Divine, okomaki awa ndenge nini? Nakomaki apo maman kufa, papa voyageaki yango. Mwasa papa kaka azata talaga bamboka aza mwasa soda akendaki pa mbali na ye yango atikaki biso totelengana. Nde okoma oyaki awa na sima part ndeni? Nayaki awa nga mpe na bande kolela alekaki na ndokoleka na sana naleki na nga mobali. Leki no aza awa? Leki na nga aza awa. Na bande koleka mpo na ndokolela mama mwa batekaka na sana atekaka malewa na sana benga bana boya bolela nini na explike ndenge ezala ya bi nayotika bino na ofele na esema para papa mwa aboki na bofele kitoko ntina yaki nakomisi mpe nzambe namoni mpe sante namoni mpe kitoko nalia bien nasala nyonso makambo nyonso bien yango nzambe ozotanga? naotanga Oza na classe ni? na 3e. Siko ndeti novembre déjà yango oyebike tokenda bona ne da yango oyo? Nayebi. Siko ndeti bato baotala biso oyebisa bango nini mpo bona ne yango oyo? Nayebisa bango basunga biso bapesa biso biloko ya bonane. Bapesa biso biloko ya bonane basunga biso makasi biso vraiment toza na biloko te. Bino bona biloko ya bonane te bato wana basunga bino? Ok, chers amis internautes fidèles de EHP Media, beaucoup koyoka vraiment, ils ont la passi, ils ont ça vraiment passi pe mawa, mais le quoi là toujours vivre, toujours c'est qu'ils ont maosunga. Bonjour Yaya, nazo so moi musu bonjour. Bonjour. Kombo nani? Genovique. Genovique, aux ans âge? 6 ans. 6 ans. Aux tanga? Oui. Aux ans 6e. Oui. Comment awandeni na orphelinat c'est ma part? Nakomaki awa to bana. Balaki kova na monga fula. Sikoyo tango tova na monga fula papa yo voyager. Papa tango ayo ko voyager na totikalaka na baya na biso. Sikoyo tango papa yo voyager mama susu alandaka. Sikoyo tango balandi toyeba batama sa biso na bumu. Bon pe dai balongo to mona sikoyo kete bande baya ko laksa biso a. Nana yako lakisa bino awa? Batu bapasti akaba yako bazala kuna batu batu bayako la fonction ande bateya na babisi yango tokuma awa. Siko eri yo okomaki awa olobani? Nga te mina lobaka ya na biso oyo mobaya mokolo ye mutu aexplika bango makambo nyonso. Yango wana bokoma awa na orphelinat c'est ma part. Komba papa nani? Komba papa Isaka Richard. Papa Richard, bon maman? Bien. Nani? Bien. Bien. Nde komba maman? Oza yo moko to bana bandeko na bino awa? Awa? Toza so misato. Boza misato? Siko baparents bakenda wapi? Esika bakenda mpe nayebi te. Bango bavoyage kaka babaka bakoyeya esika bakenda nayebi te. Esika baparents bakenda oyebi te? Cher nazozonga so mpe mama mbiye tomoni vraiment tozwi bana awa bana ya mike boye esiko bozwa bana oyo nde nini? Bana oyo leta mpe groupement na biso ya Selimba commune batindela biso mpe bana nga bana oyo ya nzela soki bapaster ndenge bamona nde bazokende kotambola koteya mateya so bamoni bana moko na victoire bamoni ke bana oyo mpe tomoni bango baonyokoma mingi ntango bakosolicite bango tokende na ofena bozala esika bie bolala so bandimi baye mutu nyonso ya kotika mwana awa tozwaka ye ka bongo te totindaka na komini asali ba PV bongo tondima mwana azala awa tozwaka mwana bizwila te sanke mutu aya kotika ye bamisusu ka bano bakoma kotelanga na banzela meme mutu alozwi ye ava tondima ye na ofenina fo aleka kuna na
na bourgmestre na commune basala ba PV na ye basambisi mwana soka beloba alubi bongo tondima mwana bino boboya na bino bana soki PV eza seke boboya na bino mwana te soki PV ezali batangi PV yango eza ya bien normal bazwa mwana oyo azangi oreke esika mwana atelangana na nzela bakuluna babimaka ebelebele tozwi kaka tokotia ye kaka. Ok, merci beaucoup maman Billet. Ok, chers fidèles internautes de IHP Média, nous sommes toujours là dans Orphelinat. C'est ma part. Ah, toujours ma place oyo. Basala ka besoin na bango to benga toilette bozo mona. Toza awa na sima na toilette bozo mona déjà na habité. Maman Billet, toilette on na habité moi to makuna kati zate mais itana on a habité on tozala. Eta toilette. Boya ba oya tutami mutema ya kobongisela bana toilette ya malamu po bana baza na toilette ya kitoko bako sumba bien po environnement bino moko bozotala nana boya bobongisela bana na kotela bango ba pavement côté nyonso ezala kaka basala pavement po ezala bien environnement eza bien toilette pe eza penza bien penza malgré bato ba mama basokolaka na bango chaque jour mais il faut etongama na ndenge ya bien. Ivanda na kati pe babongisa. Ok, merci beaucoup maman Billet tomoni toilette bino bozo mona état ya toilette bato bazo salela ata yo mutu ovanda na ki oza kini toza libanda moko zo mona état toilette na ebité mutu tous boy akoko vivre té mais quand même baza bato bazo vivre awa baza banyama té si tu as quand même la volonté okoki obenga osungi problème ezati nzamba osunga nzamba pambola. Chers amis internautes, nous sommes toujours là sur dans Orphelinat, c'est ma part. Nous avons besoin bana. Awa donc moyen que bana bazo vivre. Awa bana babikaka awa. Nous avons peut-être ba bébé boyé donc bébé boyé. Azo beaucoup son parent. Azaye moko so vivre sans parent na habité même ba parents. Bozo yeba kaka ba caprice ya bana. Ba condition oyo à moment na soza mwana muke esenga ka aza na ba parents mais awa bana bazo vivre bango moko kaka na bisungi ya bato o bazana bango awa bozo mona déjà ba bébé baza awa bana mikie vraiment makasi o pe ya moi âge avancé baza awa ya bonjour. Bonne année. Eugénie. Tala bon. Baluka kuna. Eugénie. Okomia ondeni. Mes parents bakufa. Ba parents bakufa. Bongo bandeko bazaki te. Otanga. Ko oyebisa bato balanda biso ife bangoni. Nepesi bango merci. La caméra. Ngai. Siko pona ndeti toke décembre bo. Yo moyebika décembre na bona nende zalaka. Siko osenga bango nini bato bawatala biso. Senga boyela biso biloko, bafufu, makala, baloso, biloko ebele. Bakano. Musi. Bamusi, biloko ebele. Ok, chers amis internautes, nous sommes toujours là dans nos appels. Moi na mususu. Nazo appel moi na mususu a ko ebe télévision de solo ndenge leka ana Orphelinat chez ma part. Yaya bonjour. Bonjour. Kombo nani? Evodi. Evodi. Ah bon, Evodi. Aux ans âge né? 11 ans. Evodi otanga? Aux ans classe né? 6e. Okomi a ndeni? Nga, tote voyage na ma biso. Makasi po. Tote voyage na ma biso. Tuko na nzela ale ya tobaki koya mama sko ya to ya to komo fute ya mama zo mobali mususu ale mobala mama no biso abengani na mobala mama bino abengani bino to abengani mama na bino loba makasi abengani de biso abo mama bino azawa ma biso bakendaki na bango bakena mobali ala abengani bino bino pe botikala kome botikala wa totikala kana victoire sko bokoma andeni. Les jours en est que tu fais na siana le bokwana pasteur ma bazaki ole kazaki te après tu ninga sona mimona ofena ofanda après ngandi minda yaki nanga a sikonde ti ba fin de l'année boye au vanda pe déjà na ba parents hein na bonne année ba parents bando sala bino ndeni bazaki ola tia biso ola tia bino olambela bino biloko kande zalaka ma bakano ba jeu de lumière ko ndeti bato baotala baolanda biso ha osenga na bango ko ba parents bazate est-ce que ozo sa ndeti osenga bato na ozo senga na bango ni bon beso sera ke basunga biso bala biso bilambo to ko kolata na bonne année
po tosepela lokwa baninga mpe bao bazosepela toza ensemble na bango. Siko avant okoma nanu olongwa Victoire okoma awa na Victoire kuna osaki combien des années na kati ya Victoire? Nasalaka une semaine. Une semaine na kati ya Victoire. Siko bandolala we? Tozalaki olala na place mambo na sena na loboko wana bayama bato balokotanga. Libanda to ezali na kati ya ndako? Libanda. Na libanda. Bo bato bandomona bino tinde bolala na libanda tandolo belote. Ok, merci beaucoup Evodi. Maman bi aza toujours na biso awa na kati ya orphelinat c'est ma part. Donc yem tatala vraiment makambo ya bana. Awa na kati ya orphelinat c'est ma part. Donc cher internaute tozo kota awa na kati ya bureau donc oyo mutu oyo atala makambo nyonso tout awa na kati ya orphelinat c'est ma part toujours joyeux te bakotuna nanu comment est-ce que ça se passe ici na kati ya orphelinat c'est ma part aza déjà wana. Bonjour papa. Bonjour maman journaliste. Papa kombo nani? Comment nangai papa José Ikoma. Comment koki ko olobi kombo mais na ebité bato bazolanda lokwa date opesaki déjà que non toza awa na kati orphelinat c'est ma part bayi basiko za nani awa na kati orphelinat c'est ma part. Na micro pe caméra ya papa Ekibumba bato penza oyo ba message kolanda ye babi kombo wana papa José Ikoma azali amoto abenga papa Josué bamoto abenga papa José bakoma nanga yango ibale wana nazali responsable ya orphelinat c'est ma part ne bakomaka na Molai centre d'encadrement la maison de mon père assistance et renfort na Mokuse c'est ma part de ils a affiché tout le temps na caméra ya papa Ekibumba équipe na bino mobimba toza wana avenue Boma numéro 72 na commune ya Selembao na sima ya hôpital ya Sana les bisika tozwami bisika yokotala biso bisika yokotala bana. Ok, merci beaucoup papa. C'est comme mingi nde toye awa toza déjà na novembre décembre pe yango na tozo kende déjà na kokota. Siko biso toyaki koyeba arrangement ni bosali pona bana pona fin de l'année. Mingi wana. Comment ça va se passer pour la fin de l'année à Bana? Ya ngana bisa bandeko. Bato nyonso bana biso na Kinshasa na Congo pe na Poto na Afrique. Pour émission à papa Bumba il en a dans le monde. To profitaka kolobi sabatu. Orphelinat eza œuvre sociale. Elle mususu ce qui tolobi église. Quand orphelinat les quatre églises. Na ndenge apo moto moso ba ngaza chrétienté. Na sa mela ngate aza moto église te moto moso ke aux église habite nga aza moto ngomba boy bakabwani mais œuvre sociale orphelinat to juna bana ya ba pangane na bana ya ba chrétien na bana ba musulman na bana ba témoin de Jéhovah na bana ba kimbangiste na bana ba vouvoimu ba indien ba yaka kutu bo komoko papa eki na jani ba yambaki ba indien na ba libanaise donc ba chrétien pété ba tabout mais ba si be ba kosunga bango ba ya kolia mais toko bongisa nini mama musa ebele be bana ba komi ebele kutu na kaka ndeko moko apese bango sika ke pa ba ndeko pe atinde bon lisungi ba ndeko ya bri papa et sika wana ya liboso aussi là biso to bunda mingi na pona musala ya baza bisika mibale lupango oyo tuzaka to locataire et na lupango oyo ba zoteka ba bi papa bosomba lupango oyo po lokola eza déjà na adresse ya orphelinat bon biso to lokote mususu po boza esika wana to tunaki bango bote taloboni non balobaki 75 suka 65 sur 65 000 dollars oyo kozala na 50 dollars 10 dollars 20 dollars 5 dollars akopesa biso po tosangisa tosomba yango. Bino bolansa message na bakonzi te bolansa te to ndeni ngai mpenza nalansaka message na bakonzi te nalansaka nde na bato baindividu na baindividu mpona na Congo bon oyo aza mokonzi aza na posa wana mpe okolanse apele mpe ya bakonzi mais mokonzi mosusu aza na mbongo aza na motema ya mawa na bato te okolanse message ekokoya lokola na désert mais tolansaka nde mutu oyo ata motu ya malamu
ba fondation où ils allaient belé mais toko sipena fondation telle boy on biso te fondation yons mutualité yons église yons pasteur yons député yons ministre yons président yons sénateur yons général colonel koko o ya sepeli que ah non un jour on a pe na kokufa on ngamba na pe botika bitike ata ko na zo bwe moto so ko sa bolambo ani papa mama musala oyo nda pour bato ebele bato ba ya basala nzambe balekana wa ba journaliste nda ba polika na kamene nga ya kala ka ya lobeka ba unité na ye moko ba transport ya ye moko luka pa ikinenge boyaka anet na fina boy yekuta msane ya kotika biloko na ye moko moto moko apesi te ya kotika mbongo ayi kotika biloko balie na ozongi boy na transport na bino moko mais azo tu ko ba bato bazwa alors to sipaka bato lokola bino lokola ba mama mususu lokola ba ma Béatrice alinga pe komona na téléphone na télévision te maman wana boya télévision boya ne komona mais ata komo boy po to boy ko tanga ata kuma mboka nobika Béatrice po azebele mais oyo pina na zobela ayebani azanga bandal mami amiebi mais kola pa mula maman wana apo mbana na ye ata bakabeli oyoka c'est quel autre on fait ça la pe ba œuvre awa maman na ça ba œuvre belé donc ça ka pa bana so ningabi ba bébé bazala ba melaka miniki soki aye mokola oya ba ota besoin nini o mai to suma mai ko somba namoni be banda omona oya musubo ya sombi ba mai na bongo na ye ko rola mela bana na ye soki pe biloko balambi ayeli bango ba miliki basukali bilamba mbongo donc ndaba pa mona na famille na ye mobimba na batu nyonso pe balandaka EHP Média ba pa moi po en tout cas ba partenaire ebele to joie na nzela ya EHP Média vraiment kula pambola visionnaire nango na équipe na mobimba en tout cas et que de liboso makasi tout ça pena reconnaissant na émission ya papa Ekibumba na EHP télévision kula média na pambola ngo makasi koleka mais tout ça pour ça nazo eloko tunga osenga kinde tout ça la appel non bonne année bonne année ton a posé bana balata ba jouer nega bato bozala ba jouer les ala Noël bonne année alors ba j'ai des lumières ba canon mais il y a collé un peu ko sangate pour bana komi ebele makasi koleka pour le moment bana on va komi ebele bozo gérant on nini ba komi combien bana ba ça surpasse ba 82 mais le comme ton la projet qui soki to somi so ata le kana to somi te to fute et c'est quoi to tongi wana na moi ndamo ndamba donc pesa et qui aussi là d'ici janvier février tongi to kabola bana basi epai ba les pai voilà c'est l'objet de la biso on dit déjà kotonga comme travaux papa qui roya comment ko sala émission Alex Sabandeko et loko yo ba mbon ba ngomba no pesa musa to sala kana yango ya biso kina na mabumute to saka pona bola mabana oyo donc caméra soki ezaki baventure mais yaka te mais ye moko atelema lokola likonzi ya kolobelaka bango mongongo na ye ekomaka ti na kate ko ya monde bana bazosunga makasi tokabola bana basi na bana mpe mpona kovite le pire donc bamabale oya kosamaka awa oya kosita donc nasipela eloko wana te mwana mwasi akomi na age ya kokobala mobali akuti ata vierge aza na 20 ans mais akuti ye vierge bona ezaka mposa na nga mais soki tobombango awa komana mosusu boye tobimaka to bamiko tobimaka to bato tobimaka na nsima mabale kokosama na nsima engai ekorange nga tanongo ifondo kabuli fo ezasika bazalaka boye te esaka biso mpasi makasi baresponsable nyonso bazosala esala biso mpasi mpo lobilobi ekoma siko baviole bazemi ya illégal et c'est donc en tout cas mais merci na bato basungaki depuis janvier novembre totikali na kaka quelques jours pour anesi la babosana bango te abana bango bana posa kolata pe kolia pe kosakana lokwa bandeko mpe tolance appel déjà papa qui a rejoint soir en tout cas bandeko batika biso te bandimo na biso ezalaka affiché toujours na caméra oui on peut repérer oui topesaka tolima kopesa te plus 243 89 85 130 87 na bandeli plus 243 89 85 13 087 wana okozala na direct na biso na sima pa bakozwa ngai bakopesa contribution bango mpe bakotosa na bango soki makasulo mosusu nzambe apambola bino. Ok, amen papa, merci. Chers
fidèles de EHP Media. Donc, nous chutons par ici, hein, tous souka awa, pour na lelo, tous souke la awa, tous aki awa na katia orphelinat. C'est ma part, oh, binomoko boki, bat obakambaka awa nde balobi, bana bango mongo pe balobi, boki ba besoin na bango, boki ba souci na bango, boki ba posa na bango. Chers fidèles de EHP Media, quand na lobi na bino, soki obengi, soki oede bana, oh, ça va t'écouter rien, nzamba pambola, nzamba bosa na yote, soki obengi, oyo kopesa mo appui na yo ata ya mukie et donc et ça la bien nzamba likolo abosa na yo te bino bomoni ba situation o bana bazo likana nango awa état ya douche état ya ba toilette eza bien te donc moi ba situation ya ba mai eza bien te donc boya bosunga bango bobenga bosunga bango nzamba likolo abosa na bino te. Moi je profite de l'occasion pour saluer donc bato balanda EHP Media batika EHP Media tetalaka sita munene boye. Je salue à celui qui me suit de Paris, babi Shiva Makwaya la yalanda biso Shiva yo linga makama boyengo mona kin boye bazo filmer kin ozo mona kin en yango yo momoni orphelinat c'est ma part so po tie poids et ça appelle l'autre nzamba bossa na yote. Je salue aussi à celui qui était derrière la caméra donc mon coordonnateur nanga qui na si ma caméra ce n'est pas donné à tout le monde donc mes salutations à toi, merci beaucoup Cordon. Je salue aussi à maman GH et papa Edo Amani, bakolo sita munene oyo sita Gaïa, sita Bourreau. Je salue toute ma famille, équipe Mumba EHP Media. Moi je vous dis au revoir et à la prochaine.